Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toutes les vérités. Moi, Mlopa aza matumboli, hein? Elle avait vraiment besoin ya ko se retrouver na situation oyo se retrouvaki na mwana. Quelqu'un avait besoin d'être honoré. En tout cas, motu moko azali na besoin bahonore ye. Et parmi bato wana, Mamulopwe azalaki honoré. Donc le fait que azwaki podium moko na Sila esali vraiment ayoka esu considération makasi na Mams. Na otiela bino video moko awa, bomona mwa Mlopo ndenge azoloba, akoka ata kolongola ata sika na ye batiaki na loboko te, tellement aza ému, tellement aza na esengo, tellement nanu bahonora ye boye te. E Mams ahonore kaka mwa Molopo ye moko te, ahonoraki Gabi Kiwaka. Gabi Kiwaka mpe ahonore Mams, Mams mpe ahonore ye, parce que okomona Mams atelemi, akepa na ye, ayambi ye, asepeli na ye, babini na idée kaka ya kopesa baninga esengo. Oyebi ke Gabi Kiwaka azala mpe wana, apesa biso mpe esengo na France na biso ntango tozokola. Ezalaki parmi bagroupe théâtral oyo ezalaki kopesa mpenza biso baconseil makasi na makambo mpenza ya vie. Mais ndenge kaka balobaka ke vie ezalaka imprévisible, lelo tokoyeba oyo esaleli biso na oyo ezosalemela biso na vie, mais lobi tokoyeba te eloko nini oyo ekokomela biso na vie. Yango wana moko to na otalaka mo bacomédien, makambo bazosala eyepesanga moko mawa. Moni mawa na oyoka eza ke baza mikolo, mais bazocomprendre te ke vie ezalaka imprévisible. Vie, moto ayebi lobi na ye aza te. En fait, toviva lokola baaveugle. Journal lelo ka oyo naovivre sikoyo nde nayebi, oyo nakovivre na 14 heures nayebi te, oyo nakovivre na 15 heures nayebi te. Kolala kutu, ntango okoti na chambre na yo, oke kolala, ntango okanga miso, oyebi ke naa na chambre na nga. Mais ntango osutuka na 1 moko, na 3 heures, na 4 heures, il faut zwa une seconde, 2 ou 3 secondes mpo mémoire na yo ezonga, mpo elakisa oyo esika nini oza. C'est-à-dire que omaîtrise même kolala na yo moko te, tu ne maîtrises même pas. Olalaki ndenge ozomaîtrise yango te. Nde yo wana nde okoya mpenza na réseaux sociaux mpona koluka kodénigre baninga. Honorons-nous vivants. To totala Mamu Lopwe ndenge ozomonaki mutu, la personne avait soif, eh? Azalaki mpenza na soif wana ya kozala liboso mpenza ya scène. E moto asali ke barêve na ye se réalise eza Sila. Alelaki bainvitation ti na émission na ye basalaki na Zigura, abaki ya Mams, epesa biso bainvitation, epesa biso bainvitation. Peut-être mpasi azwaki na ye déjà bainvitation. En fait, eloko monga na comprendre, Sila ana ye na problème ya kozala na bacomédien te, mais elle veut être avec le comédien qui veulent bien être avec elle. C'est-à-dire qu'elle ne veut pas forcer la relation. Alingi yo soki oapproche ye mpe aza na ye open. Ye Sila ye moko ayebi na ye ke ye aza na ye mama gentil, akokana ne kanda te, akokana ne okozala tokanda te. Sikoyo faut azala sûr ke moto azoya pembeni na ye, ye mpe aza kaka na même optique na ye. Eloko na oyo osala yango analyse, boremarquer président Caleb afandi vraiment kimia, aza kimia. Donc à partir ya makambo ya Caroline, ntango alobaka esila, akóma na ye kimia. Boremarquer na chaîne ya Caleb, babombo baojouer kuna somo, aza très à l'aise. En fait, eloko moko na comprendre, Nzambe akomi kojustifie Sila. À tel point que bato moke, hein, mwa groupe, donc na baka sur 100% ya bato, 70% ya bato balingi na bango susu te makambo ya ba camp o oh, camp boye, camp boye. Balingi na bango susu te, balingi susu te. 30% kaka ya bato nde base créer mwa coin moko boye mpo mona que quelle que soit la durée de la nuit, la lumière apparaîtra. Et mpo na Sila, lumière déjà eapparaître, lumière ebimi. Nzambe akanisi ye mwa Mulopwe nini esi eleki nango, alali na banini e mwa Mulopwe. Yo mpenza olingaka mabe, nani yango akoka o nani pema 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 pema, vraiment pema. Opesa bato tension, c'est bon, Naotela bino video, opesa bato vraiment tension, c'est bon, Tension, c'est bon. Elle a été honorée, honorée makasi makasi vraiment. Soki Sila alingaka kozala na bato te, comment est ce que omatisa bato na podium na ye, Omatisa bato na podium na ye ndenge nini? En fait, eza eloko moko ekomi ke eza ke mpo ozala na Sila, il faut ozala esprit, il faut ozala esprit. Pourquoi? Parce que okose créer binemi invisible. Babinemi ya Sila automatiquement bakokoma binemi na yo parce que yo oza na ye. Na monde ya théâtre ekomi bongo. Donc il faut, ntango obiki na ozala na Sila, il faut ozala esprit, parce que mutu akoki te koya koinfluence o facilement ochanger décision na yo. To so olingi ofanda na Sila, il faut ndima ozala esprit, il faut ozala esprit makasi. Mpo na nini? Mpo ozwa bitumba. So oza esprit te, okoki ochanger facilement position. Preuve aneke eza na bato ebele. Nani fille oyo, nani oyo nabosani nkombo na ye, azalaka ojouer bien, alimoka nkombo na ezoya, azalaka ex ya nani, ya oyo akufa, oyo ya Poto, ex ya Jani, nkombo na Sylvie, naoyeba esu nkombo ne te. Basérie Mams abanda otia na bafilme. En tout cas, elle était vraiment bien. Bako oh, tolala tolamuka boye, nga naza neutre net ki neutralité na ye wana wapi ye na terrain. Nkombo na ye ezoya ezokima. En tout cas, nkombo na ezoya ezokima. Eza Sylvie, abanda ojouer mingi. En tout cas, Mams vraiment ahonoraka ye, ahonoraka ye makasi. Tolali tolamuki kaka boye, ngai naza neutre, naza boye. Batia esu na bafilme bisika yambaka o ngai nakoki kopona te na so and so, nakoki kopona entre bango mibale te, nakopona te. Lelo aza wapi? Donc soki olingi ozala na Mams, il faut ozala esprit ke ya koloba ke nalingaka Sila, oyo akobenga nga na filme na ye abengi nga. Au cas contraire, it's fine. Il faut ozala esprit parce que bato oyo balingi te Sila azala na bato bakokóma binemi na yo automatiquement, bakokóma binemi na yo automatiquement. Ozomona? Donc moi, Mulopwe, elle a été honorée. En fait, Sila a honoré bato oyo bahonoraka mpe ye. Et puis eza normal ke na vie ezalaka dona dona, tu me donnes, je te donne, nous nous donnons. Non, tozopesana. Toi, tu ne donnes rien, tu veux qu'on te donne quoi? Toi, tu ne donnes rien, olingi bapesa nini, Quelques jours avant nini spectacle, tomona mwa Moloko asengaka bainvitation. Mams, pesa biso bainvitation, tolingi tozala honoré. Mams ahonoré ye. Na tour na ye parce ahonorer. En fait, moi, Mulupu azo reconnaître que Sila, c'est un grand. Et puis na scène wana balobaki nini? Boyambi bango, bozala na bolingo lokola babakuku baza na mams na bango. Et puis tomoni tonton nani oyo, Devos, non, il a voyagé. Tala, tout le monde a compris que si tu veux bien vivre, il faut kopona camp ya bien. Il faut tonton Devos na monde ya théâtre, c'est quelqu'un. Mais comme on dit toujours que dans la vie, chacun a son époque, baépoque na bango eleka, bacomprendre ke apo tomonana, il faut tokangama na moto oyo a époque na ye ezali ezokute eloko te. Est ce que le fait que adéplace, azwi valise na kei na Sila, bazalaki baza boye, elongoli ye kozala Devos? Elongoli ye kozala Devos te. Areconnaître grandeur ya ndeko na ye Sila, amati likolo, ase sentir honoré na podium. Sila mpe na tour na ye. Donc en fait, eloko ekamwisaka nga na Sila eza ke na grandeur ya Sila, ndenge aza wana, masesantaka petit na devant bacollègue na ye. Sikoyo ezalaka na mwa confusion ya bato koloba ke Sila aza lolendo, mais bato mosusu bazalaki na succès, ata 30% succès oyo Sila aza nango, elingi eza problème, mpo Sila aza na bafan, aa na succès, aa na mbongo, elle a tout en fait. Aa na fan, aa na succès, aa na mbongo. Tolongola no talent, tolongola no wana, aza na bafan, aa na succès, aa na mbongo. Mais so omoni na bacollègue na ye, aza na komikitisa. Tala ndenge ayambaki Gabi, tala ndenge apusani, tala ndenge aza na komikitisa. Est-ce bondimaki mwana mwasi wana salmo atondisi deux salles na deux pays ato, eh? Bondimaki mwana mwasi wana auti otondisa deux salles na deux pays na humilité ndenge wana? E Sila aza humble. Moto alobaka ke Sila aza lolendo, seke alingi nde Sila te. Donc aotala place mpenza Sila aza, so nga nde nazalaki wana, okozala mpe wana te, parce que Nzambe amonaka. Mwa Molopo asala succès, eh. Mwa Molopo wana, nga nalinga mwa Molopo na Caleb asala succès. Moto ajwaki koko parmi bato bajwaki koko, mwa Molopo ajwaki koko bien makasi na mwa chiluba na ye na mwa. En tout cas, elle a du talent, mais elle a été honorée en retour, apesi. Donc eloko mona comprendre eza wana ke soki olingi ozala honoré, honore, honore d'abord, tu seras honoré. Reconnais d'abord, tu seras reconnu. Na miniti oyo, ye moko andimi, alobi naza Bakuk. Alobi yango, naza Bakuk, boza mystique, eh. Donc ye moko amoni peut-être azalaki na mwa baquestion ebele ebele na motu ne par rapport ndenge bato bamema Mamsi sango. Moni eza na bato bamema Mamsi sango pabebebe, bato mosusu baza na baofandaka fandaka na bakiti, baosalaka bacampagne moko eza inutile mpona Mams. Mais afandi na ye quelques jours, afandi na ye quelques jours. Oyebi na okonte na nga Mimi Kabongo te, parce que Mimi, elle a été là. Mimi bafinga ye, Mimi, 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 Mimi. Donc Mimi kuta aswana na bato, Mimi aswana na bato na balive na baTikTok wana mpona Mamsi. Donc ye a, mais moi, Mulopwe, c'est pour nous une première fois tomona ye aoloba clairement na TV boye na bakuka Mams, ase sentir honoré, ajouer. Tala bino bozosaka na ofanda na estrade wana likolo wana, kojouer, koprester, bato abeteli oyo maboko te. Mams ahonore bato. Bravo à la star Mam Sisila Bisalu. Et moi, Mulopwe, merci, merci beaucoup, parce que au moins yo oza wana. Ezalaka mpe bongo bapériode moko boye na Caleb, bato batiaka, voilà, bapériode oyo nani Davina aza kokangama mingi na Caleb, asalisaka Caleb bamakambo moko boye. On dirait peut-être Caleb acomprena yango bien après ke eh, mwana akoti nga na erreur, eh. Mwana akoti nga na kati ya tourbillon, ya trouble. Mais heureusement aza mokolo, asi rattrape mbala moko. Basalisaka ye bavideo, ye mpe alobi ne kaka po aloba, asi rattrape mbala moko, eh, na comprendre, oui, je dois me rattraper. Asi rattrape mbala moko, azongi afai na coin na ye, afai na coin na ye. Lelo Caleb, chaîne na ye ezongi stable, akomo azongi, azwi elenge ya kokoma bafilms, akoki kozwa babombo ndenge nyonso alingi. Yo kasi soki Caleb aza na bonne relation na Mamsi te, aozwa babombo, baoya te, baoya te, bakoya te, bakoya te. Mwa Mulopwe, en tout cas on dirait mwa rêve na ye ekokisami, mwa rêve ya mwa Mulopwe ekokisami. Je pense que nalobi ebele, naotiela bino video yango. Modele asali babacook. En tout cas, so oza bacook te, oyoka yango keto makasi. Makambo mwa Mulopwe alobi, so oza bacook te, makambo mwa Mulopwe alobi echoquer, esala douleur, esala pasi. Donc awa eza nango kaka bacook. Donc so oza bacook te, okoyoka na yango mpasi. Mais après maloba mwa Mulopwe elobi, nazwaki live moko boye. En tout cas ezalaki live moko ya kosala mwa bacomparaison, hein, mwa bacomparaison. Moto aorganizaki yango na monoko olobaki aza bacook te, mais na nsima kuna azwi talaka bambi ya foto ya Mamsa atie, baosola na Énergie Loba Toyoka. Ezalaki mpe bien. Aotuna Énergie Loba, boyebi Énergie Loba Toyoka na oyo ya TikTok, eh. Aotuna, alobi: "Pourquoi yo oponi kaka Mams? Est ce que elobi kotrahir Mams te?" Bon, nayebi Énergie Loba Toyoka wana depuis nayeba ye. En tout cas azalaka bacook, eh. Alobelaka makambo ya Mams, adefanda ye, aorganiza bapanel, excuse, asala ye mpe bapromotion très bien, asala ye promotion mpe bien. Donc aza bon selon ye ndenge alobi. Mais mpo omoni, so olingi ozala bacook, il faut ozala esprit dur. Abakuki ezala na ba, il faut kemba na bongo, parce que tozwaka bapression partout, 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 tozwaka bapression. Alors bosabonner na Nela NG Officiel, bocliquer cloche ya notification, boaimer video, bocommenter, bopartager video. Naotiela bino mwa Mulopwe, naotikela bino mpe live wana, bolanda. Ngai na ozonga lisusu te. Bisous, bisous, Nzambe apambola bino, bolanda video. Awa nazolinga nakoma na bino mwa moke. Ozoremarquer ke naza kaka na verre Bordeaux na liboko. Non, niveau ya honneur oyo ya sele, nazokoka kolongola te. Biso bainvité d'honneur bapesaki biso ntani bracelet ya verre Bordeaux. Sikoyo nazokoka kolongola te, banda na ye ya ntani ya madeleine, babetaka yango ndenge nini? Comprenez, comprenez. Yanga nabetaka kaka baCinépolis, baGrand Hôtel, bakisangani, bastade ya Kisangani. Ndeko te, ngai na matama te. Sikoyo nasali ya monene na poto eza la Madeleine, place Yasila abengisaki nga. Sikoyo nde naza nazomona soki kaka nalongoli bracelet oyo, on dirait nakozonga bien te. Nazolinga namata na yango avion ezonga États-Unis. Bino bomoni ndenge nini? Abakoki, bino bozomona ndenge nini? Emata avion ekende États-Unis to nalongolela yango kaka na poto? Mpo nazokoka te, nazolala, nazolamuka nango, nazolala, nazolamuka nango. Bon, nazozela soki bolobi ke te, lokola esili déjà, longola, c'est bon, naye kolongola. Ok, nazozela bacommentaire na bino, boyebisa ngai: "Mama alongola, mama aleki longola." Nalongola, mpo banda naza kaka boye, loboko kaka boye, loboko, loboko. Ata moto apesi nga mbote mpo natya koto, nazotya te, nga kaka boye. Boni, en tout cas ayokama bracelet ya madeleine. Voilà, bisous, bon début de week-end. Ah te, bon début de la semaine, de week-end ndenge ezena mami kaka mwa lunette na ngai. Voilà, ah, sikoyo nazobima mpo nazotambola kaka boye. Lelo mwa tour na Château Rouge avant nasala retour au Bercail. Voilà, nake kotambola na Yo. Bakisa, bakisa mpona osala bibolinga bokota vrai faux avant to changer sujet. Okokotisa omoni normalement ndenge obandaki sujet na biso, okotisi biso na confusion makasi. Confusion nini? Mpona question. Zia nayebisa yo, omoni place okotisi biso na confusion makasi boye ndenge nini. Ya liboso, il faut koyeba, il y a des bacollègues ya Sila, il y a des fans de Sila, il y a d'autres live. Soki osali live, olobi 100% de fans de Sila Bisalo, omatisi bango, oyoki bango basololi, ezalaka bongo. C'est ça. Ozo comprendre? C'est ça, oui. Ya ti nazoyebi biso boye eza mpona nini? Omoni, bafan bagéraka bafani te. Mpona nini? Fan na fan aza na eloko na ye oyo aza koloba un. Mama Caroline alobi aza fan te, aza ma Abakuk. Yango natiki ye, omoni te, bato etu bamata baokita na bon, mais ye ma nakangama mpo namonaki façon olobela, mpo natune baquelques questions mosusu eza. Caroline aza Abakuk, ye aza Abakuk ya 100%. Ye kuta azala 100% te, asalekisa 100%, aza Abakuk. Énergie mpo okómi oloba mingi na question ma otuna yo, eh. Te, nga nazoloba mingi te, nga nazopesa yo nano. Naza na question kotuna yo. Babakuku baolanda biso awa, bato asila bisali baolanda biso awa. Énergie, question. Nzela omoni nga azosasa ndenge nini, bato mingi otangi bakombo na bango epai na nga. Énergie, baoyo bazalaki bacollègue na nga bazali, baoyo bazalaki bachef na nga bazali, ndenge ezalaka, ozo comprendre? Il y a d'autres questions ozopose nga, nazoyeba na kokende nango nano, nazala concentré ya koloba place collègue na biso asali malamu to asali mabe, place ndeko na biso asalaki bien. Mpo na nini collègue na biso olobaki boye te, olobaki boye te? Parce que omoni awa etrouble biso, tosangani na bafani, esali mwa trouble wana. Na question moko akotuna yo. Question otuna Énergie, babakuku baolanda yo, baza ebele. Tolingi opromettre biso, toza plus de 263 personnes na minute oyo. Énergie, lobi odecevoir biso te, bafani ya baku, mpo nga naza fan, nga na nga fan, biso ema bagéra biso te, nga na fan. Mais yo oza, aza, on peut dire collègue, ndeko na yo, voilà, vous connaissez entre vous depuis Congo. Bon, moi je ne sais pas, mais moi je suis fan de Sila ici en Europe, on est d'accord? Mais est-ce que lobi odecevoir biso te? Ok, MK. Oui. Nalobela oyo moko, nga nakopromettre mokili te, parce que dans la vie on dit jamais jamais. Pourquoi je dis ça? Nga mokolo ngai nabanda kolinga Sila, ata bato nyonso mpe ya réseau sociaux bayebaka ngai te. Nazalaka na ndako ya tata na ngai na mama na nga, nazalaki na ndako naotala Sila na télévision. Ntango ngai nabandi kolinga Sila, bato bazalaka te. Nabandi kolinga Sila oyo nga mpe nayebaka te ke un jour nakosala théâtre. Nazalaki na ndako. Mais soki lelo naye komanifeste lisusu sentiment na ngai lisusu, aza Sila epa na ngai aza collègue te, un aza grande sœur na ngai, parce que ye na grande sœur na ngai Dina Cope na Paris, napesi ye mbote, métisse ya pembe mpenza, baza baninga mpenza. Sikoyo ntango baza baninga, Sila epa na ngai azojoue rôle epa etant que grande sœur ndenge aza wana. Et puis de deux, nazosoutenir Sila te ke oyo mpona babakuku oyo baya pembeni na ngai, non. Nazosoutenir etant que makila, etant que ndeko, etant que drapeau ya mboka, amérite yango. So na bino akosepelisa mokili, naloba boye, biso bato ya mokili, lobi omoni abaloli loba. Le seul moto ayebaka conscience ya moto mpe vie, vérité ya moto eza Nzambe. Voilà, eloko wana nde yango omoni nga nalobeli, parce que lelo na internet bato ebele bakóma baingrat. Ozalaki na bato, Osila Bisalo azalaki wana, akomaki kotia oka kosunga yo, mais omona oka elobi wana, yo moto okoma ofinga lisumu moto yango, po ebele toomona yango na réseau. Yo ovandi na réseau, je pense koyeba yango. Wana bazalaki bavrai te. Omoni, MK, nalobela oyo moko, soki bokote bavideo na ngai, nabandi kotelema makambo ya Sila déjà banda nakomaki na Uganda, parce que nazwaka temps ya kotala yango, nazwaka temps mpenza ya kotala nano ndenge baza koinsulte, humiliation par rapport bacollègue na biso ya théâtre. Soki omoni nga ti lelo nabimisi mongongo na nga ke naye kolakisa position ke na minute oyo nga mpe nakoti na département ya Sila Bisalo, moto mpe atindi nga. Pe mutu moko te aza na droit ya koya kotuna nga energie oza loba toyoka non. Na ba musiciens nalakisa position te. Na batu nionso ya tiktok nalakisa position te. Mais na cote pe ya theatre je suis pour Sila Bisalu. Mais nakoya kolakisa mokili te ke bondima nga ke naza special. Po batu ebele bakoya pe tango mosusu pembeni ya ba Sila boye tango mosusu pona interet moko boye. Mais nga je suis pas là pour interet. Nazo soutenir ye lokola ndeko na ngai po aza parmi oyo tango nakoma kosala comedie apesa nga conseil. Baza ye, baza mama Shako, baza ba ndeko ebele pe bapesa nga conseil. Ozo comprendre? Quelque soit parce que on parle de Sila Bisalu, nga aza na problème na mutu te mais tango namoni pe ba ndeko na ngai pe ya theatre, ba collègues tango babandi kolakisa position na bango ce que elakisi pe que problème ya mutu te mais soki elakisi nga pe Merci navandi beaucoup. Merci beaucoup Energie. Bandeko, j'espère que bolandi noko Energie oyo aza noko na bino ya Habacuc. Vraiment, c'est un frère que j'aime beaucoup depuis longtemps. En plus, c'est un mec que je connais lui depuis longtemps. Soki alingi moto alinga moto vrai. Malgré tout, il y a les gens, ils sont trop les hypocrites. Bayeba moto ya vrai te parce qu'asali live to po alobi. Bayeba moto ya vrai na ba art na ye et puis na ba moment difficile. Mwana wa naza na posa no naosala no émission après émission oh, dans 10 minutes. Bandeko bolingaka Sila Bisalu, bo soutenir Energie TV. C'est un mec très bien. C'est un homme très gentil. Ye so ovandi na Energie ozwi problème na ye, loba yo moto ya mabe. Je ne sais pas soki nakoki kobosana to nga nayebi te, mais navandi ne ça fait au moins 4 ans yango oyo. Il me respecte, moi aussi je respecte lui jusqu'à du jour. Oui, nana posa no kale siko dans 10 minutes awa na 16 heures juste nana posa no. Ya te. Vraiment bandeko. Là ozobakisa no au moins problème eza nini? Nalinga kotalisa bato naza saint te. Le problème c'est quoi? Nga mpe na mabe na nga, na mpe na malamu na nga. Le problème c'est quoi? Il faut bato bayeba eloko moko. Soki malamu ezali, loba malamu ezali. Soki mabe ezali, loba ke mabe ezali mpo lobi nabongisa. Ntango mosusu nakosala eloko moko boye, nayebaki te, nakasaki esepelisaki bato. Mais nzoka eloko wana esepelisaki MK te. Eza mabe te soki MK abengi mpe alobi energie. En tout cas eloko olobaki na nga esepelisaki nga te, naza moto. Soki esengeli nasenga pardon, pourquoi pas naloba pardon? Mais lelo oyo tokoma ko vivre na bato pona interet. Lokola MK azalaka na ba 1000 abonnes, akoma na 500 abonnes, tika nakangama na ye, nakozwa makambo. Lokola Sila Bisalu akabaka mbongo, tika nakangama na ye. Non, basombaka biso na bolingo ya mbongo te. Parce que soki basombi biso na bolingo ya mbongo, tokozala na droit kolobaka na moto te. S'il y a quelque chose ça ne va pas, olobi que oui, ça va. Ozo kaka ndenge naza mpe na Sila, soki mpe ndenge naza ndeko na nga, soki mpe namoni mabe naloba ke ah, yaya kotana mpe ezalaki kitoko te, yaya kotana ezalaki bien. C'est comme ça la famille. Famille nyonso bato baswanaka. Mwasi na mobali baswanaka, ndeko na ndeko baswanaka. Mais pourquoi toyaka kaka koexpose yango na internet? Pourquoi toyaka tobosanaka bolamu na minute na seconde? Tozalaka ba vrai. Soki olingi moto, lingaka moto mpona vrai. Osali mabe, olobi osali mabe, osali malamu, malamu. C'est comme ça to avancer. Tozalaka na idée ya kopartageaka ba idée. Au moins lelo nakoma kovanda na bakaro na nga mpo ani nalobaki ke eza mpasi na banda bato ya bapanel nyonso, bato mosusu bapanel ya bato nyonso te. Bapanel etikali ya kotanga. Au moins naye pa MK, natali panel na biso so eza vide, tovandi. Ekisa kosangana na bapanel, moto nyonso akomi na monopole ya kofinga moto. Moto nyonso akomi na monopole ya komanke bato. Na oyo asalaka manke yo te. Bafingi mama na bafingi tata na Merci bafingi beaucoup Energie. Totikali kaka na 5 minutes mpona makambo ya Sila Bisalu. Bandeko to oyo bolingaka MK, baabone ya MK, bino to bozala wana mpona MK. Oyo na osenga bino, biso tozala na biso bato ya baparti pris te, surtout ke nga MK Energie ayebi nga très bien, mais eloko na oloba na bino ke oyebi kosala émission mabe moko. Nasali nini? Osala émission moko mabe moko mpo namataki nayaki na bainspiration na ngai, baémission mobebiseli ngai émission mpenza. Je te jure. Baboya bana kasi te, namoni un choix te, ozala occupé. Baboya bana kasi te. Na butu j'espère que non ozala. Lelo même je crois pas question na oke mosala parce que nauta oke na ntongo. Bandeko tu bolinga Sila Bisalu. Eloko naloba na bino eza boye. Ata bomoni moto afinga Sila Bisalu, boya te. Bo répondre pe on répond pas l'imbécile par le silence. Mais bozala focus na misala ya Sila Bisalu. Oui, Ça mama sera. Moto abuli eke makasi aya bato ezalaki na mposa bakomba bato te, bakomba bato ekoti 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 awa azalaka nde moto abulu yeke yaya bocomprendre ye wana. Bakomba nani ekoti? Ansi Lusolo ekoti te, aza moto ya théâtre ati. Ovandelaki ye kuna, bato ekoma kuna, bato ya sila bavandelaki bakomba bato, ovandelaki biso bakomba bato awa te. Nalobi Ansi Lusolo aza moto ya théâtre. Bakali moto afinga Sila. Karine afinga Sila. Nga ta oyebi nga na tanga elona elona kombo na nga wanga na te. Nga so question na nga eza oyo namoni na actualité na koloba yango. Écoutez, beaucoup de gens ne comprennent pas quelque chose. MK azalaka pesa elenge elenge epesa mela. Soki okimi nga na ba question na nga, gloire à Dieu. Soki olandi nga na ba question na nga, c'est tant pis pour toi. Ba réponse ya yo, nga na kotuna na nga. Oyo tu nga na omona na kotuna. Mais yo nde eza mayele ya korépondre nga. Oza na raison. Oza na raison ya biloko no nyonso ote. Nga natunaka nyonso tu. Yo nde siko mutu na otuna question. Soki oza na mayele ya korépondre nga, gloire à Dieu. Soki oza no na mayele te, etalika yo. MK zene biso eloko moko. Omoni eloko moko ezali eh. Bato bakanisaka ke ti Sila afingamaka bakokweyisa ye, non. Omoni ti bafingaka Sila, plus bazotombola ye, plus Nzambe azosekwisa ba Habacuc. MK nazoyebisa yo oyo nga moko nazalaki. Soki nazoyebisa yo, parmi bato bafuti ba mbongo nga nakei, Caro aza na kati. Eh, te, Baloba tika bongo tokoma te. bolamu aza na kati. Donc, Bolamu wana ezala ya Nzambe. Balingaki La Bible babebisa dit le main si Karine gauche ya donne, Karine. droite eyeba te. Karine e nani MK balingaki babengisa kaka awa na Paris awa ya 3 jours awa ya le 13 na biso na biye kosimba te parce que naza ba programme moko pe awa nde yango wana na ngai nakende ba bakoki balobi tonton faut kende lisusu kuna ngai alobi eh bano bobomisa ngai eh mpo na nini? Karo kuta abangaki, alobi tonton énergie, mais Nzambe na bi yaya bozela surprise. Nabengaki susu bango te, nalobaki susu eloko te, nalobaki na osala live 2 jours te. Nga wana nalie, nameli, nalali. Mbongo mpe nazalaki nango kutu babuku bakokabelanga mbongo ezosila mpe kabela koto bakoto bapesi koto ezosila. Naye kose retrouver natikali na 50 € oyo nazongi nango na Suède, 50 €. Oh, naza bakuli nanga batikali na batinda nanga mbongo nanga mosusu batinda na merci. Voilà. Tosuka. Merci beaucoup, merci beaucoup na bandeko to bolinga MK Show, merci beaucoup na bandeko to bolingaka Zela Énergie. Merci beaucoup Énergie. Énergie. Ba question esi na te, tikali des questions mpona sisa na bino. Bandeko to bolingaka MK, bandeko to bolinga Sila Bisalu. Est-ce que boko manifester nga commentaire en boko zali, s'il te plaît? Sila Bisalu aza na drapeau te, moye botinde ya te. Mais nga asengi bino bomanitelanga kaka ba drapeau ya mboka oyo ozali. Elo nasengi bino ka yango wana, bolakisa biso ke boza mpe na biso, hein? Na mboka oyo ozali, tielanga drapeau na yo, c'est tout. Nalobi, nasengi ka bino, nasengi bino, na mboka oyo ozali, lakisanga drapeau na yo, mboka yo oza. Brazzaville bazali. Nasengi yo kaka. Belgique. Mboka yo ozali, tielanga drapeau na yo, totala ema soki ya solo mpe bato oyo balinga Sila Bisalu bazalaka, baza mpe mobondo, baza mpe ebele. Botiela biso mpe bamwa nini wana esalaka bien, hein? Topesa na courage, topesa na force, ezalaka bongo. Biso ba MK oyo na ngai natunaka question nyonso tuna olinga. Yo sikoyo ozala mayele koma okima okoswa mpe question na nga mpe ndenge nini okovivre, hein? Bato tu boza bafani na Sila Bisalu, bambote na bino esika oyo oza na problème to eloko boye, Nzambe abakisa elo ya mingi. Nasengi na bafani ya Sila, baabonnés ya Sila Bisalu, lakisa motivation na yo, lakisa mboka ozali, tia pays ya mboka na yo, hein? Ici c'est SB quoi, SB ne tombera jamais. Nasali live oyo spécialement ka jusqu'à mpo na Sila Bisalu na noko Énergie. Il fallait kutu baquestion natuna ye malgré tout vraiment. Bon, nayebi te soki azala occupé, parce que ye moko ayebi ndenge nini soki azala occupé ou pas, mais je pense que noko Énergie loo na mpoka soki asali live na koya, soki atuna nga mpe baquestion, aotuna ne nga. Mais nasengi bino botiela biso badrapeau. Et puis en plus ya mibale, je vous demande au commentaire, naloba yango sincèrement, naloba yango sincèrement, MK koma MK tia Abaku, bon, kotia te, MK lobela Sila ou pas, je vous demande. Te, wana kotuna bato te, wana eza motema na conscience na yo. Wana eza motema no kokotuna bato ya. Botika kindoki na nga, botika kindoki na nga. Parce que parmi les fans, bamosusu balingaka mpe yo te, bazali. Pas de problème yaya, baoyo balingaka nga te wana baoyebana te kaka. Ne t'en fais pas, je sais pourquoi je fais ça, ma chérie. Bobanga na bino te. Est ce que naoki mpo olobela Sila Bisalo? Nayebi pourquoi. Obanga ni yaya. La diva, napesi yo mbote, la diva, le grand page, la diva. Pourquoi poser congolais? Ah, la diva, la diva, première fois, namona alobela mamba bien. Eh, c'est la première fois, la diva, napesi yo mbote depuis, hein, le grand page, la diva. Hein, la diva, mpe nzoka ata azalaka ne Abakouk. Ah, Seigneur. Ike, comme on dit maintenant là, j'ai commencé même à parler en français. Hein. Est-ce que MK il peut parler aussi sur la Bissau parce qu'elle est aussi congolaise? Tu vois, c'est notre sœur aussi, pourquoi pas? Pourquoi pas? Natuni commentaire, est-ce que MK pa kolobela Abakouk? Eh, parce que totala bino, toyebi bino. Et puis nga mona miyebi. Et puis nga mona yebi. La diva tia confirmé. Eh, elekeli nga. Au moins makambo na yebisaki énergie. Merci beaucoup bayaya na nga. Bon, en fait, kolobela Sila eza mpona mafinga te. Kolobela Sila eza mpe mpona babêtises te. Moninga asali eloko ya bien, osepeli nango, betela ye maboko. Oyebi ke biso mo toyaki kutu mingi te, alobi ebele mpenza. Pesa yango valeur. Ok, voilà. Bandeko na nga, sikoyo nani napesa bainvité na nga maloba, batikala oloba. Pose question, ekende, pose question, tokende na kita bientôt là. Pose mwana mama Caroline na question. Nga na koyambona Caroline, bayebi ka na émission moko ata ya 1 heure dita te na pokwa. Eh, yamba ye, yamba ye, biso mpe tototola ye kuna. Ngai funa yamba ata émission moko ya 2 heures du temps, nazopublier yango na osala na il faut apesa nga heure na privé, émission ya 2 heures du temps kaka. Eh, yamba ye, tototola ye baquestion, biso mpe. Voilà. Bino mpe bototolanga na baquestion. Voilà. Est ce que tunani azo abetelo MK ndenge asukisa bato ti? Ah, jamais, MK nga nayebi yo te. Pane kosilika, kangaka motema, nga na kotuna. Moto asilika aza te. Oh, yo yebi nga utuna koloba na bino live oyo napesi yango ane azo botuna baquestion, boyokanga na osilika te. Mama lopango. MK, pose question, question, deuxième question eza nini? Question na nga suka na nango mpona Caroline, napesa bonjour yaya, olobi nini? MK. Eza ngamu nazokoma na se mpo naboyi ngai. Yango nalobi. Baréponse négative. Tobundi mingi, je crois que baza ebele, toza na bango ebele, toswanaka, tobundaka, toyokanaka, tomesana na mwa ekiri na biso wana. En tout cas, babakuku botenir nga rigueur te, naza ma certifié na infiltré te, mais nga vraiment position na nga kolobela te. Poani alobela te. Olobela même te po. Botike nga asisa ide, nga mutu na maiti ye. Wana eza opinion na nga. Toya deya na bato na biso oyo deja tomesana bango, tofinganaka, toswanaka na ese ye. Soki tokoti na émission ye, tokoloba ni ese kata émission ye, tofingani, toswani, toke kuna, toke boye. Donc tomesana na noko, noko mpe ayebi amataka mpe pa noko. Mais epa na nga vraiment, excusez moi na blessé yo te, mais oza ema bienvenu te pour l'instant. Merci mama, obengi biso na mboka nini? À partir ya Angola, tokoki vraiment. Merci beaucoup, merci. MK, MK, zela nanu, ah, zela nga naloba. Loba, nga naloba, nga na mata liboso kutu opesi nga ata maloba nanu te. MK, zela nga naloba na Sila. Aza mamsi ya mutu nyonso, aza star ya mutu nyonso, lokola bafali nde baza. Sila aza bongo, ozoyoka, ya mutu nyonso, ndenge baFerre baza, nde baHéritier baza, aza ya mutu nyonso. Oyo amoni lipa ne akata part, atia micro na ye, afongola nini na ye mpo alobela Sila, alobi. Ozoyoka, aza ya mutu nyonso, aza ya mutu moko te. Aza te kaka o beauté ya babakuku te. Sila esi akomi oyo totondaki wana, bawuti ba États-Unis, bawuti ba Paris, bawuti ba Suède, bawuti ba Londres, baozwa baavion, baokita, totala biso nyonso, tozwa baavion, tokita mpo na Sila Bisalo. Wana libanga na biso bato ya Suède eyokani, biso bato ya Suède. Bato ya Suède, tomonaki yo kuna, tonton Suède. Ah, tonton oza beau gars, eh? Ozoka donc tozalaki wana, baese bato nyonso, moto nyonso akokata part. Naloba, tokoki koboya moto alobela moto aza te, toboyi te. Oza na okozala bakuku te. Moto akosala makambo malamu lelo, ndenge ofongoli, olobeli ye, biso babakuku tomati awa, tolobi. Lobi okolobela no mpe motu mosusu, eza obligé kaka tokangama kaka na Sila te. Place amoni asali malamu, soki okobetele maboko, bobeteli ye maboko. Place omoni mpe asali bien te, mpona koloba commentaire, no, oza no libre, okolobela Sila ndongo olingi. Oza journaliste, ofongolaka panier no yo moko, mutu ta pousse a yo fongoli. Biso tomati na biso, tolobi mams chapeau, coup de chapeau mams. Non, mams, oyo osalaki, mai ya miso eleli, ekiti, motema ezalaki ya kobukana, ezongi, batension ezalaki ekwei, mitema na biso ezongi ya sika. Nde tozongi awa, tozongi na forme moko na elengi na rumela rumela. Ezala na Kongo wana, tozoya na jie, tozokita le 26 wana, tosomba, toluka déjà batickets, tozoluka déjà, tozokita, tokozala wana. Non, bon, bravo mpo na yo, bravo mpo na bato nyonso. Nana question otuna bino. Nana posa de bato ya bacook bakomela oyo bino boyebi, natia bao bamodérateur na ngai mibale ka. Numéro 1 nga. Caroline. Caroline, komtia Caroline. Nani mosusu numéro 2? Est-ce qu'il y a Zela. Ya yanga mo nasengi bino. Eh, MK. Tala. Pourquoi nalobi na bino bongo? Tu sais pourquoi? Biso moto amemi ngai nakóma bakuka ya énergie, bien, est ce que boyebi? Tante Énergie, osanti babakuka, ozalaki à l'aise, hein? Yaya, nazalaki très à l'aise, naozalaka babakuki. Nani mosusu ya mibale? Nani ya mibale? Sisi yanga niongo na nga mpo mbongo wana nakolia yango soki eke na telefone. Nani ya mibale? Nazotuna bino, nani aja alobaka bon? Ah, tika bato babana. Nani ya mibale? Mama Caroline, c'est bon. Otie na tête là. Bino bato bopona bato, eh? Nga motu naopona te. Soki motu moko aye awa azoloba Maman, mabe énergie pe asila. Énergie, énergie. Babe baba. Énergie ndako na ye. Énergie wana eza ndako ne. Ye kuya na posa otuna nga te. Oui. Nani lisusu? Ngai. Énergie ya ndako na ye. Ngai. Mama, yo ozala Pardon? Zoom la mama. Kotia bato bakuki na kotia bakuki biso baza bainfiltré. Non, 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 non. Soki Zoom aza, okotia Zoom. Zoom nde Tia nani? Tonton Zuma, tia tonton Zuma. Aza te awa, so Mwasi, Zoom ya mwasi. Zoom ya mwasi, Zoom Ah, ya Zuma ya mwasi, eh. France. Awa Aza France, te na eh. Nayebi ye Soki te. aza, tia Zuma, tia mpenza bato oyo biso mo Ifale toyebi. mkambo na yawa nde aza te. Sikoyo lokola soki boyebi bato te ba, ok, c'est bon. Te, bakokotia yo mama, problème eza te, botia ye kasi neti Zuma aza te. Te, bato vraiment, ok, to ayebi ke non, oya kosala banini na nini na motinga te, na kobloquer bato. Oyebi pourquoi natie bato modérateur? Boyebi pourquoi? Condition ya la mibale, kobloquer te, mais tiaka na soudire. Na soudire. Motu soki aloba mabe ya Sila, yo oza moto ya Sila, oyo eza panel ya Sila, otie ka na soudire. Mais fallait otiaka Marie wana, kasi okwa Zuma azalaki te. Wana kutu wana Aza kutu bato Nga nasengi énergie, yo moto oza noko na bango, nga nasengi nde bino na ale na posa ta bango, nga nalobi na bino. Énergie, koloba te ke so otya Marie wana, soki oyebi ye, oui, kotyala bongo na sentiment te ke moto oyebi te, non. Loba so oyebi ke moto nayebi ke Mama Pesa, mwasi aleki liboke na elengi ya nga, ndeko libone na nga. Mais nani Bekeles, soki Bekeles natya ye. Te zela. Bekelisa. Kozala mpe pressé te mpona kotia bato ya kozala pressé te loko tie déjà caro Te lokola okopatiente mpe ya lokola pas de Zoom problème. Kozala mpe lokola pressé te soki nano esimbi nano te, soki moto amonani ya sire nano te, parce que omoni Salut problème eza Dominique. nini, omoni problème eza Merci ke beaucoup. ezala te kaka ke mpona nini, mpona pressé moko nyonso batiaka yango bazo réfléchir. Voilà. Bandeko na nga, eya na otia bino modérateur. Soki nga naloba na nga vérité, nalingaka bato bablokaka te. La reine, bonjour la reine. Soki moto amati na panel, oyoki nga m mosusu nasala balive moko tungisa tungisa, nakozwa mpe bato mpe bosola na bango te, natie bango nyonso wana ni mpona koluka kaka banani baza bainfidélité, banani baza bien, banani baza mabe. Nayebi te soki ocomprendre. Oui. Alors otiki moto alobi na ye, so akiti, so omoni moto akomi mabe, otie kaka na soudire, c'est tout, mais kobloquer nde te. Ok, na répondre moninga, naza modératrice ya bapage ebele na mataka mpe na banini te. Nga na mataka na nga te, na babiloko wana te, mais nasali 2 ans na ya Juju Bio, naoloba nyonso te ye moko amonaka nga jamais na blokaka moto, kutu bato bayaka na bacommentaire. Est ce que oyebi ke Juju Bio wana motu na merci beaucoup mon cœur. Nasali 2 ans modératrice na ye, donc nga azalaka na Omoni se. E balobaka basi ya mbongo ya Bakuk, bato basalaka MK, mwasi moko alobaka te, movandi kaka bayokaka MK. MK, yokanga nano. MK, yokanga nano. Nga kuna conseil ya bamosusu na bacommentaire na bapage mosusu yango ke bobloka bato, botia bango na sourdi mpo ekimisaka visibilité. Ntango ozobloquer bato, bato bazodiminue, ozokimisa ya moto wana visibilité na page na ye. Omoni, ntango otya moto wana sourdire, aza wana kolanda otina suka, mais aza na capacité ya kocommenter lisusu te. Omoni, c'est ça. Merci beaucoup, mama na nga. Bon, énergie, natikeli osiko maloba panel na yo. Yo nde osengaki live oyo. Question esinga na ozo mpona kita. Biso comme da presque na suka, il faut olobaki oza na deux émissions wana, lokola eza esili déjà ya complet, ezala kaka ya moke. Merci les abakuku. Bamama na nga, question na nga suka, lokola olingi question ya suka, question soki esenga nde baquestion na nga nde esenga nde caméra ezala. So caméra eza te, naoka gwa question te. Merci beaucoup, merci beaucoup de mon cœur, merci beaucoup ma plus belle. Balobi basi eskini baleki liboke na elengi. Énergie, bomonaki énergie naleki na monene, bomonaki ye. Na ye zoom, ye zoom, etya zoom, zoom ye. Zela, zoom yango wapi? Eboti atindela nga demande. Akomi ya Zoom la star, Zoom la star. Content. Ah, ye wana nde zoom, ye wana nde. Ye nde kotia. Kotalaki sai na nga na soni, tuna zoom nano e. Énergie naleki na monene, me bato bafingaka na. Kolata culotte, nalataki culotte. Asabona mpa na nga te, asabona mpa na nga te, ezwi te. Zoom. Zoom monene te, yaya. Zoom, s'abonner epa na ye, s'abonner epa na ye. Asabone, mais zoom ayo bato baolinge makasi boye nini? Azala ma soda makasi, eh? Ye aza mwana tonton. Wana lisu na biso ya SB. Wana aza mwana tonton. Ah, zoom, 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 zoom. Bon, zoom, nameki kosala ye mais esimba te. Asabonner, alobi yo so ozongiseli ye na, je ne sais pas. Nga retour nayeba koma retour moko, mibale, babone bakoma ya so 30 000, so 31 000, bayalaka lisusu mingi te. Nameki osalele retour mais esimba te. Cartouche. Bon. Tokomi na suka. Bon, ya zumu, je pense que lokosa boninga moko na osala tous les moyens na tia o modérateur mpo basengi yo. Bandeko na ngai ya Babacook, na eloko na oloba na bino eza boye: oyebi Sila Bisalo, na minute oyo aza légendaire. Na minute oyo moto aleki aza te. Boexcuser ngai, ngai ma mingi nalinga polémique, ngai ma na moto ya polémique, ngai ma na moto asala bato baswana na TikTok, c'est moi. So bato baswani te, ngai ma na provoka bango, boswani, apres na kimi. Ocomprendre? Voilà, na minute oyo Sila aza numéro 1. Ngai eloko na oloba kaka, omoni panel oyo ekomi ya Sila Bisalo. Parce que na baprisi bazozela, fo bazela ya bazala bango nyonso nzela moko te. Voilà, panel oyo ekomi ya Sila Bisalo. Ere bozoyaka to ere na osala live, nga utata boye na bino te, mais naloba yango, panel oyo nasepelaka esika ya là où il y a le vrai, là où il y a le faux, je viens plus. Babacook. Bozala oyo boza. Nga nalobi na bino boa ba meilleur fan du monde. Sans vous mentir, sans orgueil, sans polemique. Boza ba meilleur fan du monde. Non namona te un comédien moto ya maboke awuti Congo aye na poto abeti double solde. Non namona te depuis naye na poto. C'est la première fois. Nayebi te so bino bomona ba misusu mais nga namona te. En plus likolo nango bo compara lisusu Mam's te na bato lokwa ba Hans Luzolo, ba Sai Sai, bato oyo tout batikali wana moto aza na niveau ya Sila aza te. Bango tout Sila aleki bango. Nako pesa bino exemple moko. Sai Sai depuis aya poto na abeta ata salle ya 10 personnes te. Azalaka toujours soit Werra amemi ye, Fally amemi ye, il y a rien du tout à part ba polemique nde akoma porte-parole ya ba comedien ya ba musiciens. Hans Luzolo bino tout boyebi ye nde atindaka Carine Mokonzi afingaka ba afingaka Sila Bisalu na mbongo bapesaka Carine nde aza bongo, c'est normal, so azwi mwa 1000 € na ye, 2000 € na ye, Sila oke ofinga nde alingi mpo alie mbongo na ye, mais en réalité Carine aza pure petit ya Hans Luzolo. Yango wana omoni Carine afingaka Sila Bisalu. Ngai ezalaka vrai, ba oyo bayebi nga bayebi ngai la direct. Question ozoyeba ngo. Préparer ba question et puis lelo totala ti 17 so mosala batindeli nga message te directement, tokosala ngo ata 20 heures. Ok, mosala. Te, lelo naoke te. Voilà, lelo toa lundi, même nga mpe nandimi te na oke lelo kutu naa na yebisa bango lelo na oke te. Merci beaucoup, Mishka de mon cœur. Merci, mon chouchou depuis Espagne. Merci, mon cœur. Voilà. Bakali, je pense qu'il y a un chroniqueur. Bon, aza chroniqueur. Bakali ndenge aza bongo déjà, ye so alie mbongo na ye, aa na droit kofinga motu to mpo ye alie mbongo, mpo bango baluka mbongo bongo. Siko biso toya bato toluka mbongo na réseau te, toliaka na réseau te. Nasalaka TikTok na nga mpo naseka. MC bomona, maintenant je vais venir MK International, si vous remarquez, je parle trop français parce que j'ai changé les niveaux. Moi, je viens le niveau de Anisha, voilà les niveaux, les Ivoiriens, les Guinéens, vous les Congolais, là, c'est comme s'il n'y a pas les matchs avec moi. C'est pour cela que moi, j'aime les polémiques. Alors, topesa yango elengelenge, epesamela borando nga rigueur te, mais condition que moto afinga Sila na epai na nga na bloqué totalement, même si tu l'aimes Sila. Nga na la vrai. Merci beaucoup. Moto ana maloba oloba aza. Voilà, Caroline, ozoloba eloko oloba mpo kaka na kata déjà. Mpo nga na énergie, tosala live awa na 20 heures. Nga na ngai kaka natuna eloko nini mpenza emotive yo mpo lelo olobaki okoma olobela Sila? Eza kaka Palo biloko ya kosala na émission boto kobebisa émission. Oh, d'accord, j'ai compris. Non, non, je laisse, j'ai compris, d'accord. Bon, en fait, je vais te répondre directement. Non, d'accord. Bon, bah, j'ai la question parce que moi, parce que nani MK moni makambo ya Sila nazalaka nango trop sensible. Ozomona, nazalaka nango trop sensible parce que il y a beaucoup de faux vrais. Ocomprendre yo maso ya. Donc wana eza question. Omoni question na tuna énergie. Moi, question na tuna énergie parce que je connais la personne. Omoni énergie, nga na bombelo te, na ozala sincère devant bino. Énergie nde aza bongo, nasalaka tout énergie akoma chinois. Énergie alaka jamais chinois. Mais tu sais, à la fin, c'est quoi? Les gens commencent à insulter énergie mpona moto parce qu'alobi ka vrai, bato bakomi kofinga ye. Nga moto ya liboso naloba nelongwa. Et puis ozala mpe moto ya motu te, zala net. Soki oza moto ya bacomédie te, tika TikTok biso nga nde ozala. Eya mikanda azali kobolobaka te, énergie faut ozala chinois. Okomprendre, yaya Caroline? Omoni énergie oyo nga na longwe Swede, nga na olongwa Swede, bato baofinga nga na TikTok. Nga na mwasi na nga toboyani. Ngai énergie oyo tosolani ayebi nga na TikTok, mais bato na TikTok baofinga nga na live compte, moto ayeba nga aza te. Énergie nakosi? Mo bozali nga mona nayebisa otyanga caméra oka mpe MK lamba lia karo na tia te. Yalaka nde yo nga na banda otiaka, mais énergie banda osola na ye. Obilanga to tumbi. Aza le seul garçon oyo ke nga na oke Swede, nakoloba ke nake otala bafamille, nakutana ye te, fo nakima mpona amona nga kaka na telefone. Soso amoni nga boye, eish, da bafinga baloba koye mwasi na nga, bamisu balobi ye nga na etwalaka mwasi ya mbai, bamisu bajuge biso ndenge nyonso. Oyebi Carolina, MK oyo nayebisa ye mpenza, nalobi MK se mpenza olingaka ngai, mpenza oconsidéraka nga, il faut nayeba moto nasolaka na ye wana. Azali kuna koboya, nalingi bato bamonanga, nalingi mutangaka bato bamonanga te. Na jes Olga nani MK ndenge ezali awa tozwi. Ndeko na biso pe mama na biso pe moko oyo abengami na kombo ya Olga Kabelo en direct ya Bella. Oza na Belgique ya. Yaya. Olga Olga Kabelo. Kabelo mokonzi ya Kabelo ba mama. Code 16. Napesi ye mbote hein, Olga Kabelo. Publicité ya tokotia toposte na page kobanga te. Wana basila misalo ya ba fondation toujours. Bakabelo ya prix nyonso eza kuna mpe bato bazosomba na miso na balobi tonton. Kabelo Belgique, Kabishi, na Kabishi na Londres. Mère Kabishi, tozo ya Londres. Voilà. Napesi ba mama tout ya Londres mbote. D'abord Londres c'est ma belle famille hein. Londres c'est le eza mboka oyo d'abord la plupart ya bato balinganga mingi bana na Londres que France que Belgique. Po Belgique baza moke oyo balinganga parce que nazalaka na nga mutu moko boye so nalai nalamuki so namoni ya mabe na koloba. Mama na nga Carole oza maloba koloba. Non, noki na jia koyamba yo. Ntango oyamba yo wana, okopose ba question. Kimie. Nalingaki so tunaka question mosusu yuma yo. Non. Viens oyamba yo. Wana question otunanga. Nana question bato bakomelwa aki oza chinois makasi ba je sais pas. Ngai problème c'est ne nani bandeko. Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité.